Congolais. Oyo ezali émission na biso ya sika oyo tobandi teme ezali tango ya bozongi ya bayindo ebelemi. Sena malako ya Fumuki Mbangu ndenge balobaki na kati ya province na bango balobaki ete Congo ekotelema après Afrique ekozwa elan après mokili mobimba. Alors na ba émission na biso wana na ba émission na biso oyo tokosala tolobela première sujet ekozala c'est quoi la spiritualité? Est-ce que la spiritualité vraiment est ngolo banini? Est-ce que ezali ya kokendaka ba église? Est-ce que la spiritualité ezali ya kojenaka ya kokendaka ba nini ya kotaka Bible ou bien ezali vraiment eloko mosusu? Le deuxième sujet tokolobela c'est quoi les combats spirituels? Est-ce que les combats spirituels ezali ndenge toyebelaki yango ndenge ya ba mama online nde bazali koloba keno combat spirituel ezali ya kobundisa ba famille kobundisa balia ba familial tango Fumuki Mbangu azali koloba sur combat spirituel alingaki mpenza koloba nini na kati wana alingaki mpenza kosembola biso nini sur le combat spirituel esengeli tosala nini na kati ya combat spirituel. Alors makanisi na ngai peut-être eza mukie. Alors lelo toye kokutana na mobundi monene ya Fumuki Mbangu kombo na ye Kopi Molo. Alors ye nde akotalisa biso c'est quoi la spiritualité parce que yango nde ezali premier sujet na biso. Ndeko Kopi Molo topesi bino maloba. Matondo ndeko na ngai kamiti ya royaume ya Congo. Napesi bandeko nyonso bazolanda biso na ngonga oyo mbote mpenza na kati ya motema mpe na kozanga te kokumisa bakoko oyo bapesi biso na ngonga oyo occasion opportunité mayele mpe bwanya ya kokoka koparticipe na ntango oyo ya bitumba ya solo ndeko ndenge olobi mot ya spiritualité ezali momoko ezolonga bokoso mingi na compréhension to entendement ya biso bayindo mingi. Alors tokomeka na ngolo bakoko tokomeka ko expliquer yango mpona esunga population na biso mingi babundela ekolo bakoka kososola yango ntango tozoloba spiritualité bayeba exactement ezali nini parce que d'entrée des jeux na koloba ke moto akoki kozala moto oyo azali religieux azali spirituel te mais moto oyo azali spirituel akoki kozala religieux. Donc eloko ya liboso yango wana na bandi spiritualité selon bokoko na biso ezali kokende kosambela te ndenge ozoloba wana na ba église to kotanga Bible to kosala ba combat spirituel ya relier ba lien ya famille to bolamboye ndenge olobi wana ndenge ba pratique connaissance ba chrétien. Spiritualité evandi na eloko babengi boyebi to la connaissance to en d'autres mots la science. Boyebi, connaissance et la science eza na eloko moko. Alors sikoyo boyebi ya eloko nini yambo ezali boyebi ya mokili oyo toye kovana nango. Et quand je dis mokili nazoloba ndenge tolobaka le nza. Et le nza ezali aussi bien la planète Terre dans toto mais ezali aussi bien notre galaxie, ezali aussi bien le cosmos dans son entièreté, donc l'univers. Il faut koyeba mokili, le nza, le cosmos, ndenge nini ezali, ndenge nini esalami, et puis ba loi nini oyo ezali korégir na kati ya mokili. Connaissance ya liboso yango wana. Connaissance ya mibale ezali koyeba l'univers oyo ezali na kati ya biso bato. Pamba te biso bato ndenge tozali na tout un univers na kati na biso. Et eloko wana eza kobeli na loi ya correspondance, tout ce qui est en haut est égal à tout ce qui est en bas. Et na yango soki to considérer biloko wana mibale oyo
ezali nourri na koyeba moto soki ayebi babiloko wana mpe azali kosalela yango wana bato bakoloba azali kosala spiritualité. Koyeba ezali eloko nyonso baza kolakisa yo soki mwana botami bakolakisa ye ndenge ya kotambola bakolakisa ye ndenge nini ya kolia bakokotisa ye na ekole akoyekola babiloko oyo azali koyekola azali kozwa savoir azali kozwa connaissance azali kozwa science nyonso oyo oza koyekola ezali eloko tozo comprendre bakosala spiritualité parce que yo kozwa connaissance wana ezali connaissance oyo wana mutu okosalela yango mpona omatérialiser eloko soki ozali par exemple un artiste akokota na ekole ya musique balakisi ye kobeta guitare mais na nsima akosala spiritualité na ndenge ke akoti na mutu na ye azwi inspiration azwi guitare na ye amatérialiser musique oyo ekobénir bato moto azali ingénieur akoti classe balakisi ye ingénierie na ye akokota na mutu na ye asali spiritualité aimagine pont adessine yango mpe amatérialiser pont bato bazwi mituka makasi. Spiritualité ezali un exercice pour ça sur le plan mental. Sur le plan mental. Donc, dans un premier temps, il faut comprendre par spiritualité ezali amour. Dès la spiritualité ezali religion. Parce que religion ezali na yango ba pratique ya ba coutume, ba pratique moko culturelle. Lolenge bato batambolaka lolenge bato bakomponaka mokili lolenge bato basalaka batradition na barite na bango wana ezali religion. En d'autres termes toyei kobenga yango ezali culture to ezali bokoko bapeuple moko boye uta bokoko na bango ndenge nini bango baliaka ndenge nini bango batambolaka lolenge nini bango balataka lolenge nini bango bakomunikaka na baancetre na bango lolenge nini bakomunikaka na banzambe na bango wana ezali religion bokoko ya bato culture ya bato. Spiritualité ezali autour ya connaissance boyebi mokili pe boyebi mokili oyo ezali na kati na yo. Donc na mokuse c'est ça oyo toyei kopesa comme définition ingeto matondo ndeko ekoti molo mais nalingaki nayeba olobi spiritualité ezali exercice oyo esalamaka na niveau mental. C'est-à-dire, parce que nous sommes à l'école, on dit que spiritualité est égale à connaissance, égale à boyebi. Donc, on va dire que non, na boyebi, on va passer dans la classe. Il y a un peu de spiritualité, et donc, dans le absolument. Boyebi, ce qui va passer, bazo pesa yo eloko ezali matérialité. Bazo pesa yo une matière oyo ezali palpable te, mais ezali connaissance oyo ezali kofonctionner na monde na yo ya kati monde mental to oyo ezali spirituel oyo ezali matériel te oyo ozosimba te. Donc en réalité soki tozwa yango na paradigme ya bachrétien soki balobi na chrétien spiritualité automatiquement chrétien akomona baesprit mais baesprit bazala na corps te bazala na nzoto te esprit, ceux qui sont dans le corps non matériel. Donc, les chrétiens vont comprendre que quand on parle de spiritualité, ils allaient locaux, ils allaient matériel. Ils allaient locaux, ils allaient mais tu ne peux pas voir, tu ne peux pas toucher. Yango, ça s'appelle définition A pour le baquet. Quand vous avez là, les cambo ils allaient matière, les cambo ils allaient spirituel, ils allaient na yango ka connaissance. Parce que ce que l'on dit par exemple, Satan dans nos autres cas, soit à la physique, juste spirituel. Mais connaissance, c'est sûr que Satan existe. Vraiment, c'est sûr connaissance qui est Azalaka. Nous avons connaissance que non, nous avons Azalaka. Mais est-ce qu'il y a monier? Est-ce qu'il y a Simbi? Simbi était, ou il y a Azalaka. Ce qui est au ligne, au y est davantage. Action wana vous allez pour ça la spiritualité. C'est-à-dire que quand on parle de spiritualité, vous allez colober là monde où ils allaient matérialité, où ils allaient non palpable, où ils allaient juste subtil to spirituel. Donc on a zone n'importe quelle connaissance où on peut ça du moment qu'ils allaient matérialité, ils allaient dans l'amour et spiritualité.
ingeta ezali na ngambo ya spiritualité, mais en tant que mobundeli ya ekolo, en tant que combattant patriote, en tant que mutu oyo alobelaka makambo ya fumuki mbangu, na cadre ya baémission tozali kosala sembolela biso nano spiritualité nini oyo biso bana ya Congo esengeli tolanda, parce que ndenge lobi ke na spiritualité ezali connaissance ya solo lobi ke na spiritualité mpe ezali ke no mutu akozala spirituel akozala mpe religieux, même un religieux akozala spiritualité. Alors différence wana soki okoki mpenza kosembolela biso et puis oyebisa biso spiritualité nini oyo biso bana Congo esengeli tolanda selon malako ya fumukimango, selon ndenge makambo ya bitumba ya lobika bayindo ezali kokende matondo. Un religieux akoki kozala spiritualité. Pourquoi na lobi bongo? Religion elakisi na yango kaka culture. Culture ezali nango ensemble ya ba tradition, ensemble ya ba rite, ensemble ya makambo oyo bato basalaka na bokoko na bango, na lolenge na bango. Na pesa ndakisa. So toke pa na biso ba Congo, biso tobi na Karumba. Eza culture na biso. Ezali pe religion na biso. So koke na l'église, ba mindele ba yeli biso culture na bango to religion na bango. Na kati ya religion na bango ba définir mokili na ndenge na bango. Balobi mozalisi ya likolo na sazali mondele, tata moko aza na kiti na lola na barbe na za mondele. Biso to ndimi yango. Ba ndimisi biso yango. Donc soki ondimi yango okoki kobima na kati ya culture oyo ya bango te, to na paradigme boyebi mokili ndenge bango bayebi te. Donc bondimi ya bango bokolanda oyo ya bango ke Nzambe aza mondele, Nzambe aza na mwana ye kaka moko kombo na ye Jésus oyo alingi mingi ya kokufa mpona bato nyonso. Na kati ya culture ya bamindele ezali normal esclavage ezala ke moto anyokola moninga na ye. Na kati ya culture ya bamindele to na religion ya bamindele structure pyramidale ezali, c'est-à-dire que bakonzi baza likolo, classe moyenne ezali, et puis bato na se basse classe ezali pe ba esclave bazali. Wana ezali na ndenge na bango. Na kati ya Bible pe ezali pe kaka ndenge wana. Soki otali schéma ya église, okomona papa azali, apo ozali na ba monseigneur, apo ba archevêque bato wana nyonso, okei na ba abbé, okei na ba mon père, okei na ba ma sœur, hiérarchie wana ezali. Ezali hiérarchie moko oyo bazotia badomine na badominant. Mais soki oye epai na biso makambo wana ezalaka te. Oye epai na biso ezali arbre à palabre, c'est-à-dire que bino nyonso kozala esika moko mpe bino nyonso kozali kosala harmonie lokola bamembre ya nzoto. Loboko ekoloba te ke parceke ye alesaka monoko ye aleki makolo, mutu ekoloba te ke parceke ye aza na miso, aza na zolo, aza na monoko ye aleki baparti mosusu ya nzoto. Bango to baza na barole nango bazojoue, e harmonie ya bamembre esalaka nzoto ezala bien. Spiritualité ni ndolanda to spirituel bakoko na biso ezalaki nini? Spiritualité bakoko na biso ndenge nataloba awa evandi na connaissance. Epai na biso connaissance ya liboso bayebi biso ke il faut toyeba mokili. Mokili etambolaka na balwa na yango. Et puis balwa wana tozali komona yango. Balwa par exemple ya pesanteur oyo eloko nyonso tokobwaka il faut ekoya na se. Mais ntango ekoya na se eloko nini ezosalaka soki nazwi papier na bwaki ezokoya na se, il faut oyeba mécanisme nini ezosalaka papier wana ekoya na se. Connaissance wana ezali mpe spiritualité. Attraction, loi ya attraction. Eloko nini ezosalaka soki otie aimant kotoyo na libende kotoyo, il faut aimant ebenda libende wana. Force nini ya attraction ezosala na kati wana. Il faut koyeba force wana ezali nini, loi nini ezosalaka. Ozomona ezali likambo kaka te kondima bindima ndimela mwanza, ezali likambo ya koyeba comprendre ndezo fonctionner. Soki oyebi comprendre moto akoya kokosa te. Ezali lokwa topesaka ndakisa ya bana mike bebe ntango aza mwana moke, soki ayoki nzala akolela, soki asali besoin na ye akolela, soki ayoki couche neze akolela, parce que aza na capacité maturité te ya komisunga ye moko ya kokende na toilette to kochange bilamba to alia ye moko, aza na maturité wana te. Mais ntango mwana wana akokola eke balakisi ye ayebi akokoma mature,
soki aza na besoin osala eloko songolo akosala yango ye moko akokende kosenga mutu te to mama na ye to moboti to akosala yango ye moko. Donc spiritualité oyo biso il faut toyeba il faut tobima na bainterprétation oyo bato bapesi biso ke makambo nyonso ezali église kotanga mokanda moko bible to nzambe moko landela non biso il faut toyeba mokili ndenge fonctionnaka na baloi na yango soki toyebi eloko wana il faut toluka tomiyeba biso moko parce que na bokoko na biso dans la connaissance oyo ezali libanda ezali mpe oyo eza mpe na kati na biso na kati na biso toza na mokili mobimba oyo ezali na kati na biso. Alors soki yo moto otali soleil ezali monene otali sanza ezali monene otali baplanete mars otali baétoile omoni mokili ndenge eza monene imagine sikoyo nyonso ozomona libanda ndenge mpe ezali mpe na kati na yo ntango ekoti na kati na yo yo sikoyo ekomi monene koleka mokili oyo eza libanda na yo omoni ke oza moto pamba te. Donc il y a beaucoup de choses à prendre place sur elle. Na koyeba mokili il faut koyeba banzete musala na sala de nini il faut koyeba mai musala na sala de nini il faut koyeba mopepe il faut koyeba moto et puis koyeba que eloko nyonso oyo ezali na physique oyo ezali matériel na ngambo nango mpe spirituel mpe ezali c'est-à-dire que soki omoni kiti ndenge ezali na physique boye mais kiti wana ezali mpe na kote nango ya spirituel oyo ezali te ndenge yo mpe moto ozali na physique yo mpe moto ozali mpe na kote ya spirituel ozali mpe na ame na yo biloko nyonso efonctionnaka ndenge wana oza na mai eza mpe na esprit nango ya mai mabele eza mpe na esprit nango ya mabele biloko nyonso ezalaka double. Donc soki oyebi babiloko wana nyonso là on peut appeler quelqu'un de spirituel. Donc soki oza na besoin sa eloko otuna motu te oyebi osala boye epe epesi bo ingeta matondo mingi oui solo otalisi biso ete spiritualité ezali connaissance. Alors selon Mukimbangu parce que masolo tozoloba eza plus basé na baprophétie ya Mukimbangu spiritualité selon Mukimbangu balingaki baloba nini balingaki basoseza biso nini parce que tozokoma na suka asoki okoexplike biso spiritualité selon Mukimbangu balingaki mpenza baloba nini concernant bana bilaka esengeli tosala nini na kati ya spiritualité oyo Mukimbangu balobaki soki okosembolela biso na parti wana. Alors le combat spirituel oyo Kimbangu alobi na biso yango alobaki bana bakobunda le combat politique mpe kolonga yango tomonaki bakoka na biso balumumba kasavubu babundaki bitumba wana esalaki ke bamundele babimaki na Congo na mabele ya Afrika d'une manière générale tomoni bayindo bazwi baposte stratégique ya bakambi ya Afrique kwa na niveau ya politique na niveau ya économie na niveau ya médecine et tout ça même na niveau ya enseignement. Mais le problème c'est que ezali après indépendance on fallait que l'indépendance spirituelle oyo bana ya bilaka bakoya nini kokokisa indépendance spirituelle wana ezali tout justement biso tokoka kozwa kolonga récupérer notre mental donc mitu na biso bisika oyo justement bakenda kodéposer connaissance ndenge na kotala kolobale soki mwana botali ayebi eloko te il faut batia connaissance na kati na ye et connaissance wana nde kosunga ye akoka kosala posa na ye na kati ya mokili oyo mais oyo nyonso ya kosala il faut elandisama na mibeko ndenge mokili ezali. Alors indépendance spirituelle oyo Mukimbangu alobi epi alobi euta na bana ya bilaka ezali bana oyo bakotamela na partir ya 70 ntina eleko oyo na bana tosalaki video tolakisaki bana ya bilaka bazali banani bana ya bilaka ezali bana oyo bazobotama na eleko oyo bauti na baplanete misusu oyo baye kobanda na 70 80 90 2000 ti sikoyo bazali subdivisé na bacatégorie tozali na baenfant indigo tozali baenfant arc-en-ciel tozali na baenfant cristal tozali na baenfant diamant. Donc ezali mo bacatégorie ebele oyo bazoya na bapuissance de manière à ce que baannoncer na mokili fin ya un temps qui était le temps du berceau temps ya poisson pardon temps ya poisson ezali temps ya libungi oyo bato bazali koyeba eloko te alors epermettre ke bato mosusu bakodomine bato mosusu donc temps ya domination mutu azodomine mutu azodomine banyama mutu azodomine mabanga mutu azodomine bazamba
Il y a un moment où en désordre, là, quand ça la exploitation minière en désordre, alors qu'il a dit permis. Il a dit permis à ça de alors, tant on a et aussi là, c'est ce qu'on attend à Sika, autant il y a connaissance, c'est-à-dire que la pleine terre est au taux moulato vibratoire donc tant il y a un taux vibratoire et au mata, au coyer parce qu'il faut solo les c'est ça le combat autour de ça. Alors, erreur ezali na lecture parce que batmingi bazo kanisake combat autour de ça là, ezali kolongola président to kolongola occupation. Alors que en réalité, ce qu'on considérait le combat spirituel, ezali que le mental, il y a un peuple congolais et Zolobiko. Ndenge tolobaka non, Congolais il faut changer mentalité na. Congolais il faut changer mentalité. Mais tu définis ça mentalité wana te ezali nini tobwakisaka. Or mentalité oyo tolobaka tosengaka tolukaka ezali que tozonga mentalité oyo bakoko na sikozalaki nango ya koyeba mokili pe ya kotosa mibeko ya mokili. Ezali au-delà il y a combat ya changer président, ezali au-delà il y a combat ya soi-disant pour libérer Congo. Parce que quand on veut libérer Congo, ce n'est pas Mabélé à Congo qui nous libérer. C'est le peuple congolais qui nous libérer. Mais c'est que le peuple congolais va gagner la chaîne. Dans d'autres le peuple congolais va s'otambola. Le peuple congolais va kangami na mikati ya mitu na bango. Et là, on y a ce que Banaï Mabélé, on est à Bino, Mboka, on est à Bino, Batoubaza, la droite, on la binoté, ba chinois, ba mindele, ba ONU, ba tout sur le terrain qui on a, ba pasteur, ba politicien, ba koya pour ça la domination sur binoté, ba ngoba vimbaka, ba liaka, pendant que Bino bozo souffrir, peuple on a azo pour côté maté parce que le mental, connaissance ni ne pas côté na kata mental na. Connaissance sur la côté na kata mental na, il y a un monde des autres et ça chaîne y a emprisonnement. Pour ça que le peuple a au moni libération du peuple Congo, ils allaient vraiment libération vis-à-vis de Barwandete, ils allaient à Mabélé, ils allaient des Moutou, le mental ya Moutou et Zonga. Ce qui Moutou a zongi normal, Moutou a ba droit naie, Moutou a ba télé mais la biloko oyaye, Moutou a ba bengana, ba ou ba oti libanda ou ba des zones na kati ya donc le travail est vraiment na kati wana. Yangonde le combat spirituel au Mokimbango le baki. Alors, il va y avoir les combats spirituels. C'est-à-dire qu'il va y avoir un travail autour de ça, là, pour comprendre ma cam. Alors, il y a la Bible pour comprendre que tout le monde et évidemment, tout ça, il y a la Bible bien. Tu dois comprendre que la Bible est dans la Bible, que Bélé ou Baïba qui est en Afrique. Pour Baïba na kata Bible et outa en Afrique, toute la connaissance autour de l'école l'élo, et à la mathématique, et à la science, et à la spiritualité, la connaissance et outil des pays en Afrique. Indele Baïbi, Baïe Nango, Babombi ou Bamoni qui est important pour la banque pour la base à la liboso, Babembi connaissance ou la science occulte. Ndenge na otako ba awa science, connaissance, et ça nango et loko moko. Donc, ce qui est science occulte, et la question est que vous avez un document, non. Et la question est que connaissance, vous avez une limite que vous avez. Ce qui est que vous avez la kwanga, vous avez la foufou, vous avez la tabituka, vous avez des connaissances, vous avez des connaissances. Mais ils ont la connaissance, il y a boyebi. La carte, il y a mon tondeng, il y a un kilo, il y a une carte, voilà la tique, c'est bon, bombi à mon collabant. Ce que vous avez le wana, vous avez un pour comprendre que yo osalina no penzambe parce que la carte na yo ozo mona libanda ezali ingeta ya solo okotisi biso mbala moko na deuxième sujet na biso ezali combat spirituel. Alors combat spirituel c'est un pour mokimba balobaki ntango bana bako banda combat spirituel bakozwa maturité après bakozonga mboka nalingi osymbolisisa biso otalisa biso vraiment. Est-ce que le combat spirituel wana ofu mukimbango alobaki na kati ya province na ye est-ce que eza kosalama sikoyo ou bien ekosalama après ou bien ese salama sikoyo eloko nini eza kosalama na kati ya biso awa na kati ya diaspora na pesa mali combat on essaie bandaki depuis kala na bandi générique il y a émission oyo ezolakisa combat spirituel tango yozoloba to sermonaki ba politicien to sermoner ba pasteur to sermonaki boye
ils allaient parce que bana ya bilaka bazala mona que non il y a ça ne va pas. Ça ne va pas. Oh ils allaient logo oh les canets on a fait il faut tout le il faut tout mettre un stop na yango. Combat spirituel est en place. Tango yo na mokili zo tambola mokili o etambola na mibeko ozomona bazobuka mibeko mutu azo sanctionner te. Na mokili tango toyeba na section de l'église que tuer ezali mabe. Mais tozomona mutu lokola Hippolyte Kanambe na mboka o azoboma yena ba Rwandais kuna ba Paul Kagame tango bango bazoboma comme ba Denis Sassou Nguesso comme ba président mosusu africain on dirait que bazali ole ba punir bango ba sanctionner bango on dirait que bazali ko promouvoir bango mosusu bazali ko petela bango maboko bazali ko kumisa bango ozomona toza na kati ya système moko boye o ba osala mabe bazali ko tombola bango bazali ko bango maboko. Alors eloko wana nyonso nde ezosala bana bilaka depuis bitumba ebandi batelemela mwa anomalie wana ezosalama et c'est ça le combat spirituel. Combat spirituel ezali mibeko ezali boyeke bosala mibeko te alors moto oyo aza éveillé akoteya non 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 eloko ezokende bien te il fallait que la direction boye ezokende na direction boye. C'est ça le combat spirituel. Système oyo toza nango ezali que plus ozali riche plus ozali moto monene okoki koboma lokola babouche babomaki des millions de gens akota boloko te mais yo soko mokoboma motu moko yo koti boloko. Donc le combat spirituel esi ebandaki depuis kala eloko nyonso ezosalama na kati ya combat c'est parce que toza na temps mingi te oyo nyonso ezosalama na kati ya combat ezali le combat spirituel. Donc ezali ke bato baza kocomprendre lokuta oyo bakadi ya mpembe basalelaki biso na bana na bango e bakomi kotelemela question moko elinga na motu ntango ozoloba nangaki na toyeba parce que combat spirituel toyebi ete bamikonaso bachrétien basalelaka ntango oza kosolisa bana congo est ozeba ete bachrétien mpe baza na combat spirituel oyo bazodéfinir selon bango sikoyo selon yo koyebisa bachrétien nini est ce que combat spirituel oyo bango basalaka oyo mama alangisa bango ke na po combattre la famille est ce que wana eza combat spirituel ou bien eza combat spirituel il faut basala yango ou bien basala yango te parce que nayebi ke na bitumba oyo tozobunda bitumba ya congo bachrétien mpe bazali alors napesa malama soki okoki kopesa kolimbolela biso wana olobisa ngai neti deux fois nalobaki ke bato oyo bazosala religion bazosala spiritualité te bato oyo bazosala religion ezali culture ezali bokoko omoni bato wana bayeli biso religion na bango bayeli biso culture na bango to bokoko na bango badefinir mokili na ndenge na bango mpo na bango combat spirituel ezali il faut koboma balien familial kokanga bana bandoki ndenge bazosala lelo epa na biso mwana aza ndoki te mwana azali bénédiction mwana azali koko mwana azali continuité ya makila na biso na kati ya mokili mwana aza bénédiction epai na biso nini le combat spirituel ezali kokonsiste ya kozongisa connaissance ya mokili kozongisa baloi entre batu na mokili batambola na harmonie bazongisa baloi ya mat loi matique batu na batu pona batambola na kati ya harmonie de manière à ce que soki mutu asili kosala expérience na ya vie akoka kosala ascension akoka komata na niveau ya likolo alongo na 3e dimension akei na 4e dimension bipai wapi akei koma ange to mbazi ozomona c'est ça l'histoire. Alors combat spirituel oyo akobundisa batu na batu ke mobali na waza ndoki pasi akendaka na église na minote to akendaka kosalela bokoko oyo bato wana baya koimpose biso te oyo ke nzambe aza mundele mwana nzambe aza mundele donc yo oza moto mwindu ifo ndima ke nzambe aza mundele osambela mundele wana eza spiritualité te wana ezali conception courant de pensée oyo bato wana basali bato nyonso basala ndenge wana so okepa bachinois basalaki bon oyo bango mpe nzambe buda aza mpe chinois mpe kaka aza na makambo mpe kaka lokola bango okepa baindien bango mpe nzambe na bango mpe shiva to bakrishna baza mpe kaka na lolenge na bango ozomona donc biso soki tolandaki mpe logique wana oyo ya biso mpe nzambe aza mpe na lolenge na biso mais comme biso baya bakata biso maboko babeti biso fimbo biso na esclavage bakoko balinga yo kobunda enfin babundaki ebele mais bon finalement tolonga bitumba wana te alors bana oyo bazaki mike bateyi bango lokuta wana ti lelo tozokoba nango mais religion to culture to bokoko ya mindelo bayela biso ce n'est pas ça la spiritualité
la spiritualité ezali yeba mokili eza na kati na yo, za na maîtrise na yo, za na maîtrise ya mokili libanda osala siko expérience oye kosala na kati ya vie en respectant bamibeko oyo eza na mokili. Eza définition moko tout à fait facile. Makambo nyonso evai na kati ya connaissance. Et d'ailleurs la Bible elobi vous connaîtrez la vérité et elle va vous rendre libre. Vérité yango oyo mokili etambolaka na mibeko nango nalakisaki bino loi ya gravité, loi de l'unité, voie ya correspondance, voie ya nini ya dualité, et loi ezali ebele, il faut toluka toyeba yango. Nalobaki loi ya kibalion, il faut toluka toyeba yango. Il faut toluka loi entre bateau, loi ya mahat, il faut toyeba yango. Mais après, il faut toluka toyeba ndenge monde eza na kati na biso comment ça fonctionne. Monde ya libanda comment ça fonctionne. C'est ça la spiritualité. Et donc mosusu oyo koyeba par wana ezali te. Soko oyeba biloko wana osaleli yango. Mabele wana eza eteni ya mabele ya mboka na biso bakona so bavanda kuna. Biso il faut tozonga kuna et tokoka ko tombola mabele wana, toyeba d'abord mabele wana, toyeba bazamba na biso ezali nini, ba esprit milimo nini eza na kati ya zamba parce que na toloba eloko nyonso ezali na côté nango matériel, ezali na côté nango spirituel. Il faut toyeba yango, il faut to maîtriser za biso, to maîtriser ba mai na biso, to maîtriser mopepe na biso, to maîtriser mabele na biso. Biloko biso il faut to sala yango wana. Mais tango to sala ngoto to zola na bato mosusu bazo bungisa biso na bokoko na bango bakosi biso ke yango ezali spiritualité. Yango to zo avancer te, mais entre temps bango bazo sala la spiritualité o ezali connaissance. Bon ça ya bino ba avion, ba sala bino ba mituka bozo sepena nango. Pona biso créer te. Parce que biso to sala mental na biso ndenge no vanité. Ingeta ndeko nanga eso le biso todo sala o ezali connaissance na biso te, todo sala o ezali spiritualité na biso te, on a moyen to prier ezali te. Donc solution sur les alliés tozonge la spiritualité na biso et puis tout ça la combat spirituel o ezali pour ça la manatang oyo. Alors le banana sur les alliés parce que to komi na suka. Alors on a article no malaba. Alors le banana suka na tondi bandeko tondi to zoki likanisi ça la émission oyo parce que vous avez un problème, il y a un comprendre que tout le monde est au commun, ça comment spirituel, mais bazoyer, batek, ça comment spirituel. Et ça est dû par rapport à la définition, comment toujours définir spiritualité. Alors, tu sens que tout le monde définir dans un terme simple, un terme de la connaissance, au yeba, et l'eau qu'on y a sur le yeba yango, au koyeba monter que bazine kiti, ba kocho na kata mutu non. Ba koyebi sa yo que non, et ça na kiti, au ça la kiti. Pona bato bavanda ezali idée batio na kati ya mutu. Alors soko yebi idée wana zoom so vanda bon tika na sala kiti. Autant le fait que ozo kaniso sala yango ozali ko sala spiritualité. Ozo comprendre. Donc wana peska ndakisa ya kiti mais yuko za ndakisa ya pont et yuko za ndakisa par exemple nzete même ce que nzete ezali mais nzete ezali pe na esprit nango. Ozo mona. Bon bato musu ba kina mazui racine ya nzete ceux qui bayebi ki nzete oyebikisa maladi lisongolo bakozwa racine ya nzete basali kisi. Ceux qui bayebi ki kasa ya nzete oyebikisa maladi lisongolo bakozwa kasa ya nzete babikisi maladi. Mais okili mpe kotika mpe racine, okili mpe makasa, okei mbala moko na molimo ya nzete parce que molimo ya nzete ezali kaka nzete mais eza na bapropriété wana nyonso. Okoki okei osoli sikoyo na molimo ya nzete wana epesi yo mpe guérison oyo okoki kozwa na nzoto ya nzete soit na makasa soit na baracine. Ezalaka ndenge wana. Et c'est important, biso to comprendre mokili ndenge bakoko bayebaki yango parce que bakoko bayebaki mokili ndenge ya solo et puis bazali ko transmettre connaissance wana sans kotekela motu sans problème. Soki moto abeli zwa makasa songo zwa makasa makala bamindele bayebi connaissance wana basali bacomprimé tala bandeko kokufa ebele na niveau ya bapito ya bamindele basali ya biso parce que bongo ezalaki mundele ezali intérêt alors que biso ezalaki liboso émancipation ya mbangi ya ngai ndeko na ngai kozala bien tozalaki koteka te tozalaki kopesa mpona tozala bien parce que ndeko na yo azali yo tala connaissance oyo biso tozonga yango mokili oyo ezokende na temps ya sika na temps ya verso il faut valeur wana nyonso il faut ezonga. Alors soki biso ozali kiliba tokola te nzela wana donc wana ezali kibana suka na bandi marasima kozonga mpona tokoka kobeta masolo sur basystème parce que la bandi basystème mpe eloko tobengi na système ezoposer problème mingi na niveau ya compréhension
tozokende ngo na nsima mpona lelo tozolika ke mwa ndambo topesi mpona kolimola spiritualité na kisini nini epuis combat spirituel ndenge kimbango alobaki yango ekosunga biso na poto bayango toza na kati ya bitumba tokoka bongo kosaisir quintessence ya eloko oyo alobaki epuis tokoka kosalela en tout cas napesi bino losako na kombo ya bakoko kimia eza na kati ya mabota na bino bwani ya bakoko eyamisama likolo na bino ngenda kimia kimbangu balongo mpe bakoko ezala na biso nyonso tokutani na deuxième na prochaine émission na biso tokolobela sur les systèmes nini oyo esengeli tobundisa